Ingo, yo fonda kina mokili, elongo na baye koli, yo sala ki musala na zombe na boto sinyoso, kasi bato ya mokili, babo iko yo kayo, kino ba yuda, bate kiyo ya ya. Chers amis internautes, vous êtes le bienvenu dans votre émission Shock News avec Eki Bumba et accompagné par Ponce Moko qui est derrière la caméra. Et merci à tous nos téléspectateurs ou tous nos internautes Oyo Balandava ESP Media et Topé Simbo Tena Papa Edo Amani, sans oublier Maman GH. Vraiment Maman GH, on est ensemble avec notre sœur Julie, Oyo déjà Bouti Komessa Nana Kota Talatala, ma vidéo na ye yo li sous tozongi parce que Serge Lee, il fallait quand même tokuta na ye pour biso tozwa ki tâche ya kozala pembeni na Serge Lee parce que na eta Serge Lee azali tam sous ndeko o tsaki moi 50 dollars na yo o tsaki 30 dollars 80 to monta o yo tsaki Serge Lee a la difficulté ya déplacement à tout moment alors biso to ndima ki charge ya ko aider ye so ki tokutani na mutu o yo à ces pelicos à la geste pour la Julie dernier tout cela qui parce que Aza n'a moins menace pour la place Yandaku et à moi on a tué les sous Serge Julie en tout cas merci na bande connue surtout au bazo bengabiso na ba au bazo la ka na ba op va servir déjà Serge Julie moi mouké alors Serge Julie n'a dernier toujours sur la naine à téléphone à Epsingabi papa et qui na zui li sousou espoir na zui esengo ndenge na zomo na bandeko ba komi ko benga ngai bandeko bazo sala ba geste donc j'ose croire que bientôt awa na zo mbongo garantie pe ko sala ke na zo place ya kimia yango azaki na maloba ya koyebisa bandeko nyo surtout oyo bazo benga e de partout Serge Liboni bien oza bien oza bien. Voilà. Caméra, il y a un mot là, mais évitez message ni nous n'a qu'au ébis avant de connaître surtout Oyo, Bazo Benga, Bamisou Soupe, tout ce qui peut déjà photo, il y a vélo, hein? Est-ce que il y a moto, pardon, est-ce que au Talakiango? En tout cas, vraiment, nous avons espoir. Nous avons vraiment essayé de faire des choses. Donc espoir ezali que tito kende na opération pour na mukongo atati pour na vélo moto to makamnyo soto ne osale Marcelon déjà ba appel na ba promesse ba zo sala pour na yo nazan espoir nanzambe nazana e nzambe na sambe daka oyo ayibinga yaiba kinga bandali bu mama nanga nazan espoir que Amen.
Voilà, Serge Li, ndenge ozo retrouvé sous espoir to sengwana ozaki na nzembo lingo yembela nzambe ya solo. Yes, na nzembo makasi parce que kota makambo nzambo ose langa mutomukila ko se langa ngote. Do batonyo so baosa la basimba minde na. Basimba mina nzambe parce que c'est nzambe asimbi bonote baosa la ngote. Eza mafuta. Merci. Amen. Bolingo na Nzambe. Bolingo na Nzambe. Elekeli ngai na motema na ngai yo. Yo katoka si yo bolingo na ngai yo. Pona masoyo salela kanga ye tango nyoso tikanga ina yembela yo tikanga ina salela yo esali pona koimba nangate solo esali pona mabina nangate solo esali pona koimba nangate kasi Izani bolingo na yo, ngolo na yo, bikamo na yo, na golo gota e, tikanga ina yembela ye, tikanga ina salela ye. Utanga na botama, katina mokilo yo, namona nanukote ate, namona fatirate o, hapira kupirate, yo pesanga ipema e, bomo yo fele, kombo na yo ekuma. Nasombi yango na mbongo te, kombo na yo ekuma. Nasombi yango na zando te, kombo na yo ekuma. Nasombi yango na bayaka te, kombo na yo ekuma. Maman, merci. Merci vraiment. Voilà, merci beaucoup, maman Julie. Naoki ndenge pser na biso zoyé, ma vraiment na ebité so ki ba msusu ba yemba rapé mais na voix oyo té, na voix ki toko vraiment oyo et ko ki pe ko sala oyembeli pe nzambe. Est-ce que ozwa déjà makanisi wana ya kozalata msusu kosala to studio to koyemba na chorale moko ozwa makanisi wana? En tout cas, vraiment, nous avons un souci qui est dans l'ensemble. Pour ceux qui ont les loups, pour l'ensemble. Nous avons un souci, nous avons un cabot, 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 nous avons un parce que nous avons un cabot. Oh ya tikati na yo il faut obimisango. Soki yo zo bomba ngo mukola suka yo tunanga na pesa ka yo moko bo salela kango te. Siko moyen ya osala ezate moyen pe ko déplacer ezate yango na kufa nanga na na dona ngawa na mutema na fanda na ngoka kanzambe moka yebi soka tuninga na lobana zaki na moyen ko déplacer te. Voilà, Zaki na moyen de déplacer te vraiment ils a passé naebike notre sœur Pengani Makoma azota la biso olinganga pe banzembo na bango famille Makoma ninganga nzembo na bango makasi neti nzembo nini oyebi nzembo moko ya bango banzembo na bango ezana bandoni na mingi na soki mo pepe mabe nakotala siyo nakosimba kaka
Kombo na yo Yesu na eli kenanga na kuzwe lunga na kombo na Kristu mokonzi soki mo pepe mabe na kotala seyo na kosimba kaka kombo na yo Yesu na eli kenanga na kuzwe lunga na kombo na Kristu mokonzi zila na likolo zila ya bomoi ndeko na voilà merci beaucoup na kanisi ndeko na biso tutala na kanisi apôtre Martin ndeko na biso Martin Makoma oya koma un grand serviteur dédié topesi mbote place aux ali topesi pe tutala mbote topesi anima koma mbote famille mobimba Nathalie tobosani ote bambote place bozwami na ebi ete bolandi ndeko na biso Julie oyo azoye mbapenda kitoko j'ose croire que tango ndeko na biso bo yaka pe côté oyo pengani mutazo préparer album tam susu voyage lé kota o koka oyemba na na mama pengani voilà merci beaucoup ezalaki mon moke oyo message ndeko na biso azaki nango apesa na bandeko na ye pe akumisa nzambe na banzembo wana parce que a retrouver les sous sourire a monique ndenge makambo zo kende tout va bien donc makambo kende bien a ozwe sika ya ovanda a ozwa un moto na ye a ozwa pe sourire to a ozwa soins médicaux donc voilà merci nabino nyo so tout pe o bozo tia pena attention nabino na ndeko na biso Julie vraiment nzambe a pambola bino nzambe a pambola bino bino pe o bozana no kaka na makanisi tika ete makanisi nabino ezala accompli au nom puissant des Seigneur Jésus na ebi ete ndenge balobi na biso vouloir c'est pouvoir tant o lingi déjà likambo kosala possibilité ya donc nzambe a opesa possibilité pour ekokisama ndengo wana donc tozwa ki temps ya otu na moto oyo bozo mona déjà en image wana tozwa ki temps ya otu na moto oyo ko banda offert déplacer ndenga lela ki atika la raye moko moto wana ba epsi biso eza na $1,200 alors tozwa ki temps ya osana bango ba négociation te parce que tozwa mbon na maboko côté excusez mais c'est fort possible to discuter en haut mais ba pesi biso prix il y a $1,200 tous en ba coordonner na bango ba tout il y a fondation Mboyo place oyo ezali na Wileri wana donc ce qui peut montre mon koyo a monique azape na possibilité mususu en dehors ya moto oyo tozola xabino okoki pe ko sala ndenge oyo yo okokoka voilà donc to ebiete ndeko a kozwa place na place oyo ya kozwa azape na mwa ba besoin mike mike nzambe ako pouvoir nyo surtout en an invité message nini asuka oui ko ebisa ba nyo surtout ba zota la ba ndeko na yo ba mama na yo ba papa ou nyo surtout baza partout dans le monde en tout cas na za bino lo ka batum susute na komo na tibino na mutima nanga na za bino ba papa baza ba papa nanga ba mama baza ba mama nanga ba yaya baza ba yaya nanga non, je suis venu à la famille. Parce que tant que je suis venu à l'espoir, je suis venu à la papa moko boy a kabe nganga ke nga mwana na ye. En tout cas, ezaki esengo mpona ngai na sepeli makasi. Botika ngati. Botika ngati bo simba ngai naza mwana bino. Botika ngati. Esengo nange koza so na yo kaka bino. Esala nga bien. Que natikala isolé et ça nga passe na mona lokwa natikali sunga moko mais te que non yo kabino et ça nga bien non zonga ke ana zona papa na zapi na mama en tout cas nzamba pambola bino na onyo so bosa la kati na nga bakisi la bino ebele pambola bino na banda ko na bino nyo so bino bosa la ekeka liboso nyo so to eza mi pepe o banini e mona bino te nzamba lola zana bino partout bokozala mitambo moko ya satana e mona bino te na kosepela nzamba bomba bino si mukolo ye moko alingi nzamba pambola bino merci
Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. To zwa ki penza tamingi te dinga azala ki juste un message ya kopesa na ba union surtout yo bazo se manifester. To linga tout ça la précision moko oyo to lobayi la fois passée biso to zui Charles, il y a un lima, un déplacement, tout qui est pour agilis, soit il monte à sali, geste étonné, pour tout qui est parce que tout ce qu'on a dit qu'on a mis son état au azali, à ça, à un niveau, il y a l'emba, l'emba salon, ce que soit une éti, à aux hommes, on a super. Au déplacer des nini tia ko marakuna atasuka ozongo na rond point au déplacer des nini donc babilo ko nanyo surtout to mona kike pona ko sungaye bande ko msusu pe bo mona ki l'autre fois avec na mande ko moko to le kai na e awa bon ba réalité eza ebele toza batu to ebi moi makamu ndenge za la soko moni to soli bongo na de ko jili eza pona ko sungama po eskende bien. Donc c'est un peu ça, de Rosilia Zapembeni Awa, toujours fondé les Kambouté, mais tout est bien, toujours là-bas. Donc Nanzela Nabissou, vous pouvez faire confiance. Et puis ceux qui peuvent vos possibilités, Zali Bobengaye Moko, et Zapé Mabete, Bobengé, j'ai dit ça numéro na Oli Sousou, Baoba, Baza Nangote, Baoba, Baza Nangote, Baoba, Mekapé, Ozalana. Numéro Nangé, 082 24 50 408 082 24 50 408, si on se souvient 081 88 77 582. Voilà, on a tous les deux numéros Yazili, ceux qui Bobengi et Bobozoye. Donc vous pouvez passer par nous, vous pouvez aussi l'appeler pour na bah, détail Moussousou. En tout cas, voilà, moi, mon cœur est un message à l'élo. Merci, je pense que je suis là pour la caméra. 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 Voilà. Koyemba. Yesu Masia. Yondo zali bolingo, yofanda kina mokili, elongo na baye koli, yosala ki musala na zambe na boto sinyoso, kasi bato ya mokili, babo iko yo kayo, kino ba yuda, bateki yo ya ya. Pona moli morangai, Yondi maki konyo kwa ma Pona bomo inanga Babaki yone kulusu Pona moli monangai Yondi maki konyo kwa ma Pona bomo inanga Babaki yone kulusu Na yango yesue Tundi sangai na kondima Mokolo na suka Na mona kembo na yo Na yango yesue Tundi sangai na kondima Mokolo na suka Na mona kembo na yo Nguya na yo zambe Nguya na yo zambe Nguya na yo zambe Nguya na yo zambe Molimo na yo zambe, molimo na yo zambe, molimo na yo zambe. Pesanga botosi, yalilo bana yo zambe. Pesanga bobangi, nabanga kombo na yo. Pesanga botosi, yalilo bana yo zambe. Pesanga bobangi, nabanga kombo na yo. Na boina salami telengano na libanda ya lolae Pe na boina zanga yesu na mokolo na suka Oh papa na lolae sunga banana yo Tomitiki na maboko mayo zambe sunga banana yo Tomitiki na maboko mayo zambe sunga banana yo Kongo kishasa na maboko mayo zambe sunga banana yo Asia na maboko mayo zambe sunga banana yo Congo Brazzaville na maboko mayo zambe sunga banana yo Ngolu na yo zambe
ngolo na yo nzambe ngolo na yo nzambe ngolo na yo nzambe. Merci.